Thank you.
te loué dans ton ciel. Purifie-moi, entre-moi tout entier, mon Seigneur. Par ton sang précieux, sanctifie ma vie. Pour te louer dans ton ciel, par ton sang précieux, sanctifie ma vie. Pour te louer dans ton ciel, purifie-moi, lave-moi tout entier, mon Seigneur. Par ton sang précieux, sanctifie ma vie. Pour te louer dans ton ciel, par ton sang précieux, sanctifie ma vie. Pour te louer dans ton ciel, purifie-moi, lave-moi tout entier, mon Seigneur. Par ton sang précieux, sanctifie ma vie. Pour te louer dans ton ciel, par ton sang précieux, sanctifie ma vie. Pour te louer dans ton ciel, purifie-moi, lave-moi tout entier, mon Seigneur, par ton sang précieux, sanctifie ma vie, pour te louer dans ton ciel. Par ton sang précieux, sanctifie ma vie, pour te louer dans ton ciel. Purifie-moi, lave-moi tout entier, mon Seigneur. Par ton sang précieux, sanctifie ma vie, pour te louer dans ton ciel. Par ton sang précieux, sanctifie ma vie, pour te louer dans ton ciel. Mi commandement. Tu vois, j'ai un mot, les lots. Exode 20, verset 1 à 17. Exode chapitre 20, verset 1 à 17. Celui de Jésus, en haut, tu vois, t'en as. Motomo kanana ngai le mimi ndeko zone na kopa tata mwana wali mosante nzambe alobaki maloba oyo nyoso boye ngai nazali yawe nzambe na yo ezali ngai nde moto na bimisaki yo na Egypte esika ozalaki na bowumbu kokumisa banzambe mosusu te obele ngai kosala eteko moko te mpona kokumisa yango ezala ata eloko nini oyo ekokani na bikelamu oyo ezali na likolo awa na se to na mai oyo ezali na se ya mabele kofukamela banzambe ya ndenge wana te mpe kokumisa yango te pamba te ngai yawe nzambe na yo nazali nzambe moko ya zuwa bato oyo bayinaka nga napesaka bango etumbu na bana na bango bankoko na bango mpe na bana ya bankoko na bango kasi bato oyo baninaka nga mpe batosaka mibeko na ngai nasalaka bango bolamu
na bana na bango nyonso oyo bayaka sima. Kotanga nkombo na ngai Yawe nzambe na yo na makambo ya mpamba te. Po ngai Yawe napesaka etumbu na moto nyonso oyo azali kotanga nkombo na ngai na makambo ya mpamba. Kanisa ngai na mokolo ya kopema. Komisa yango mokolo ya kosanto. Sala misala na nyonso na kati ya mikolo motoba. Kasi mokolo ya sambo ezali mokolo ya kopema ya ngai Yawe nzambe na yo. Mokolo yango okosala mosala moko te. Ezala yo moko, ezala bana na yo ya mibali to ya basi, ezala baungu na yo, ezala banyama na yo, ezala bapaya oyo bayei kovanda epai na yo. Pamba te na kati ya mikolo motoba na salaki mikolo na se. Ebale pe biloko nyonso oyo ezali na kati. Bongo na mokolo ya sambo na pemaki. Yango wana ngai Yawe na benisa mokolo ya kopema. Pe na komisa yango mokolo ya bosantu. Tosa tata na mama na yo. Po ozala na bomoi molai na mboka oyo ngai Yawe nzambe na yo na pesi yo. Koboma moto te. Kosala ekobo te, koyiba te, kokosela moninga makambo te, kolula eloko ya moninga te. Ezala ndako na ye, mwasi na ye, mosali na ye, ya mobali to ya mwasi, ezala ngombe, to mpunda na ye, ezala atani. Nakopa tata mwamuli mosantu. Amen. Amen. Tozongi lisusu na ye mbola mibale. Ndenga toyende laki na premier tour. Kakata no esila kate bandimi ya tata nanga. Ah, bolingi kobongwa na te. Bandimi ya tata simo. Ah, bolingi kobongwa na te. Sima ya kotebela. Ah, bolingi kobongwa na te. Kosila kola tangoto. Ah, bolingi kobongwa na te. Kakatano esila kate bandimi ya tata nanga. Ah, bolingi kobongwa na te. Bandimi ya tata simo. Ah, bolingi kobongwa na te. Sima ya kotebela. Ah, bolingi kobongwa na te. Kosila kola tangoto. Ah, bolingi kobongwa na te. Mikambo ya kukamoyo. Mikakatano esila kate bandimi ya tata nanga. Ah, bolingi kobongwa na te. Ah, bolingi kobongwa na te. Sima ya kotebela. Ah, bolingi kobongwa na te. Kosila kola tangoto. Ah, bolingi kobongwa na te. Ojali mondimi, oyebaka mibeko zomi, pwete osalela. Ojali mondimi, oyebaka mibeko zomi, pwete osalela. Ojali mondimi, oyebaka mibeko zomi, pwete osalela. Ojali mondimi, yongi sami zona yona motema miye basoki. Ojali mondimi, libota ya masumu, bobo ililoba. Ojali mondimi, yongi sami zona yona motema miye. Soki ojali mondimi, libota ya masumu, bobo ililoba. Ojali mondimi, oyebaka mibeko zomi, pwete osalela. Ojali mondimi, oyebaka mibeko zomi, pwete osalela. Ojali mondimi, zongisa miso na yo na motema miye. Basoki ojali nandoki, libota ya kaina, bobo ililoba. Ojali mondimi, zongisa miso na yo na motema miye. Basoki ojali nandoki, libota ya kaina, bobo ililoba. Ojali mondimi, oyebaka mibeko zomi, pwete osalela. Ojali mondimi, oyebaka mibeko zomi, pwete osalela. Ojali mondimi, zongisa miso na yo na motema miye. Basoki ojali nandungo ya moto, libota ya masumu, bobo ililoba. Ojali mondimi, zongisa miso na yo na motema miye.
soki ozali na nyongo ya moto libota ya masumu boboyi liloba ozali mondimi oyebaka mibeko zomi pete osalela ozali mondimi oyebaka mibeko zomi pete osalela ozali nazali kolakisa nzela ya lobiko mosala na bino bobeli mondimi libota ya kaina boboyi liloba ozali nazali kolakisa nzela ya lobiko mosala na bino bobeli kindoki libota ya kaina boboyi liloba ozali mondimi oyebaka mibeko zomi pwete osalela ozali mondimi oyebaka mibeko zomi pwete osalela ozali na butu bakonzi na moyi bokomi pamba mosala na bino bozali mondimi libota ya kaina boboyi liloba ozali na butu bakonzi na moyi bokomi pamba mosala na bino bozali kindoki libota ya kaina boboyi liloba ozali mondimi oyebaka mibeko zomi pwete osalela ozali mondimi oyebaka mibeko zomi pwete osalela ozali mondimi ozali lokola bafalisayo kondima na bino bozali na monoko libota ya masumu boboyi liloba ozali mondimi bozali lokola bafalisayo kondima na bino bozali na monoko libota ya masumu boboyi liloba ozali mondimi oyebaka mibeko zomi pwete osalela ozali mondimi oyebaka mibeko zomi pwete osalela
la mene. Nzayo yu hindi kuku kimbangu nungini. Bendele dite la mene. Nzayo yu hindi kuku kimbangu nungini. Ya tata ya mwana peli monsanto papa kisolo kele lokelo sha Daniel papa ya lungana kianga ni pa Salomon papa ya ngena kutima Joseph pino basato katina papa Simon kibamu kianga ni papa na kukite na tina kubela pino natangu oyo kasi moponami eye katina ngai na senga na tina mokili mbimba papa ya solo mabungi na ngai leki mingi liboso na yo tata. Na kusala kabili kusepetisaka yote nibeko na wana kubwa kaka na kukwe isaka. Kon moral papa na kutosaka ya kuna pasi ya mwana papa na sengi na yo. Uko kakulimbi sangai. Yo mungu kolo milimo papa yaka. Suko langa peto langa ya puwete mayo na kusenge pae na yo. Kumbali pae na yo tutasimo kimbamu. Bamba te papa na seya mbindo mayo na kusenge pae na yo kukumate. Et qu'on a le col à l'île à téléphone, ils allaient pour quatre ans à moyen et des connexions et qu'on a la tête, les solo papa et qu'on a la pété. Nous avons un papa. Dans le bali, n'attends pas papa Simon qui va mon kiangani. Il y a solo papa mon qui n'a eu, vous allez comme on a passé au étendu. Dans quatre les cinq continents, papa passe. Ou femme malade, bitumba, ma campagne, et n'a dégué papa Simon qui va. Bato bazali lisusu na somo te ya kosimba mbeli ya kotia muninga moto. Papa, tuzali okufa lukola basoso nzambe na bomoi. Ya solo papa, yo soko kitisi kime na yote nzambe na bolingo. Eko za bubeni pasi kati na biso bana na yo. Ya mwana papa toye biso basato liboso na yo. Na tamu ndenge topona mika nisika oyo na tina kosenga. Papa, kotana mabena biso te. Kanisa na biso atana moko tumi bale ya malamu tokosala kali boso na yo pwete mai oyo tokosenga ekoma bisika yo zali. Papa, toye papa na tina kukumisa kombo na yo tata Simon kibango kiangani. Pwete soki lelo tomona ni bato na mokili ezali pwete yo opermeto yango. Ezali pwete yo papa olakisi lisusu bolingo na yo pe mawana yo kati na biso ya moto longwe na pongi pe tolamuki na tomona lelo. Papa na tango tolalaki na butu. Ezaki na mingi oyo bazwi grâce ya lelo te bakeye na pongi ya libela papa. Lelo oyo ekoma tobengaki baona bakombo to tata kingandi mama kingandi kasi na ntango oyo bakomi bibembe tokomi kobenga bango bibembe. Ebembe ezali wapi? Kor ezali wapi? Papa tokosani bakombo na bango nzambe. O papa Simon kimbango kiangani ba oyo bazongisi milimo epai na yo na ntango oyo. Ya solo tika itokwa kwa babango isika yo zai na poka na yo. Limisa bango papa na mabema so basala ki awa na se. Papa te bino basato kukita ki awa na se. Bino pe bolata ki nzoto oyo. Boyebi nini oyo zana kata mokili oyo. To boyebi difikulte uto zai na yango. Bitumani to zai na yango fiza fia mweni sata na papa boyebi. Eloko mokwa sika to olakisa bino papa ezalite. Ya mwana papa Simon kibao. Moko moko o azokisi bolimo epana na moko na lelo nzambe. Kwa kangela bango motema te nzambe. Kanisela bango tana moko tu mibale ya malamba sela kio nzambe. Kwa te bazo isika ya umboka na yo. Biso matutomoni lelo tozali na biso malamu te. Okotala boe malamu tamusupe tuleka kibango na mabe nzambe. Ya mwana toeko zokisa lukumo epana yo. Toeko matangomba na yo. Toeko kubuta mgomba na yo tata Simon kibango. Na tina kuzongi sala yo masanjo li na mboka na yo papa Simon Kimbao. Poete tomoni ya mwana tzoto makasi.
tomoni on a liberté ça ouais ma beka na libota to yokite papa ya botolobi merci papa Simon Kimbao Rokombo ya tata mwana pe molimo santo tata nzambe nkolo Yesu Masia papa Simon Kimbao papa kisolo kelo kelo papa alonga na kiangana papa alingenda kumtima bino basato na kati ya papa Simon Kimbao kiangana tata molimo santo papa Tofesio, merci mingi. Nandenge obate la libiso, uta dimanche passé, toza la kiawa. Semaine mobimba obate la libiso, pero komisi biso na makolo a lelo. Obesu biso ma makasi, poto koma, nandako na yo. Ya solo papa osa la libiso makambo mingi. Oto moni na miso na biso. Kasi osali biso ya koleka kutu oyo tomoni te pamba te tozali ba aveugle tomonaka na biso te na lokola toza très conscient na likambo wana nango papa na mokolo ya lelo totiki bandako na biso totiki confort nyonso pamba te toza na niongo na yo tomati ngomba en guise de reconnaissance en guise de gratitude Merci papa, merci papa, merci papa. Ça n'y a pas mal. Et tu t'es dit qu'il y a des documents, ça n'y a pas de temps. Quand on s'est dit que ça n'y a pas de temps, on s'est dit que ça n'y a pas de temps, on s'est dit que ça n'y a pas de temps. On s'est dit que ça n'y a pas de temps. On s'est dit que ça n'y a pas Iye moko ete ya biso nyonso pamba te ya moto iye na kia olika mo mosusu te. Nyonso te sengi te tie nikia to kuzu wango na poki mwa bino misato. Tata mwana pe molimo santo. Mokombo ya tata ya mwana pe molimo santo. Tata nzambe muzalise likolo na se. Kolo na biso Yesu Kristo mobiki sur la biso. Tata Simon Kimbao, Mosungi, Molio Mosantu, Mosalisi. Papa qui se loquait le loquet, le Charles Daniel. Papa de Roumana qui a mali Paul Salomon. Papa de Angéta Kuntima Joseph. Puis le Massato, Katina, Papa Simon Kimbao, Kianga. Papa. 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 Fukami nzambe na biso mpona kozongisa matondi epai na yo na maye oyo osaleli biso oyo toyebi mpe oyo toyebi te oyo tomoni mpe oyo tozali komona nzambe na biso obatelaki biso uta yengeleki tozalaki kati na sikoyo yango tokende papa pasteur asengaki ete tata nzambe batela biso nyonso tokende na kimia mpe poso mobimba pesa biso makasi ezala na biso elongo Kilo sokutana asusu mokula yenga tukozanga kuzongisa matondi te. Tala tina wana papa tuzali kuzongisa matondi papa ndenge tosengelaki papa ndenge tolelelaki epai na yo oyokeli biso pe mawa obateli biso durant toute la semaine papa toye kokutana susu na mokula ya lelo ya yenga. Kopekisa biso yango biso tozali koyoka mposa pe plaisir ya kosala. Papa Simon Kimbao libisa biso. Tozali lisusu bana mikete. Ndenge baboti na biso babengaka biso soko tuni likambo ya oza mwana moke soko tuni likambo ya oza mwana moke lelo papa biso pe tokomi kobenga bato mosusu nsima na biso bana mike tokomprendre ke tokoli mayo baboti bayebisaka biso te babombelaka biso lelo tokomi kokomprendre oza nano mwana moke nano oyebi mokili te lelo tokomi kokomprendre ete na kati na mokili oyo bandako ezali ebele ya kobombamela e bandako wana babengi yango balonge basusu bakende kobombamaka na bango na franc-maçonnerie basusu bakende kobombamaka na maikari basusu na rose kwa basusu na bandako ya ndenge na ndenge emaemonso wana yango wana babombelaka biso ete koza nano bana mike koza nano bana mike e biso papa lelo tokoli tokomprendre ete Lucifer, c'est la raison pour laquelle Lucifer a bien amaki prince de ce monde.
na sous pekas na sorcellerie. Mais biso papa to kimi banda kwa na nyonso to yego pona ndako ya yo Simon Kimbangu. Oyo biso to zui lokola ebomba melope loge na biso. Nzambe na biso na kati na ndako na yo to zali ko kwa kotosa oyo zali ko yebisa biso te bo c'est vrai ndako na yo zala ebomba melo na biso ya solo. To kosuka wapi? Ta umbule wo ya kupula. Pour mandat, mon souci, c'est que je suis un peu plus de temps. Pour tout le monde, je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Comprendre. Tant que vous allez au balai, on a toujours un peu plus de temps. Mais les autres comprennent. Dans mon destiné, qui tous allons casser. Dans ma maison, pour tirer des bisous, pour comprendre que les bombes à melon à bisous, ils allaient gagner pas une autre attention qui m'a dit bang à la bisous et qui melon à bisous. Mon poète allait solo solo et c'est que tout ça, mais il faut goûter la cassine à la mais qui l'ont beaucoup demandé, papa, même à quand moi, Mike. Il y a Mike, papa, autre chose supposé pour y avoir même dans le zéla qui est là, c'est avant de côté à la cassine à l'imbombo. Mais ce qui nous lui a dit, parce que nous devons comprendre, nous devons vivre la dignité, nous devons comprendre que l'union fait la force. Papa, ma camouille, même savoir vivre, nous devons être dans la classe, dans la classe, il fallait vraiment comme encore plus, mais nous devons comprendre. Qui m'a dit, nous devons battre, et que nous devons qui m'a dit, nous devons la classe, nous devons faire la salle. Mais il y a des choses qui nous ont. Tous allés dans un même souci malgré tous ces gens à bout de ces pays naïo. Papa Simon qui m'a ouvert au moins un avis sur Zéla de Bonané aïo. Yo qui l'aime sur ma voix pour celle qui s'est tout long. Sauter aux allées pas si bien ma voix beaucoup chola. Les deux années mon collègue m'a tout yaki pour tout le calilo naïo. Oye au sonna mili mon avis sur. Oye au sali sa ma voix dans l'avis sur. Oye au sali sa voix mon avis sur. Disposer mité mon avis sur. Biso de Bonané pour tous les la passe à mon kiri. Mon côté quand tu es sicon même parmi biso misad. Ouais, on demande à vous saper des 5 continents qui y a qui ont des espoirs qui manquent. Au cours de la minute, la seconde, où il y a des situations nuances où la samabélé, la samaï, même la mikilo en sous, à ma planète en sous, ils arrivent à contrôler. Nous avons la mission, tu es à vous la formalité. Bisous, nous repérons au cours de la douzaine à ma maladie. Tout le monde a eu le cours de la. Mais le nôtre commis au côté de Bolibouna, mon Congo, moi, et mon Congo, moi, et Bolibouna, mon tout, moi, et Bolibou, bisous, storm, attention, bisous, nous sommes comme la malade, la malade. Papa, si mon imam, c'est le sexe, et dit qu'ils allaient pas, n'aillent pas. La carte, la malade, nous allons passer pour tout ça, mon salon. Nous avons un bisous, c'est vrai. Nous allons en avoir un bisous, bisous, nous allons en avoir un bisous. Il y a eu ça qui nous souhaitait. Voilà pour ça qu'il dit qu'il n'y a pas de gens qui sont en train de se faire. Avant, il faut que vous ayez répété à mon nom. Oyo, bino batu pour monter la passe, si tout biso batu pour monter la passe, et bien, il y a des gens qui sont en train de se faire. T'as la bouffe, t'as la maladie, t'as l'anzal, t'as mon abondito, papa m'a aidé. Vous connaissez bien la mécile, il y a beaucoup de gens qui sont en train de se faire, papa, si t'as passé, les gens, papa, mon nom, papa. Même pour qu'il nous soit ici, à mon cher. Mon bon Marolia est comme à Bokakola. Il y a beaucoup d'endroits où il y a Bokakola. Nous sommes des commis passés. Vous allez voir que vous êtes passé par cet amour. Vous sommes passés par cet amour. L'île passe par cet amour. Nous sommes passés par cet amour. Papa, ce moment, vous êtes qui vous êtes tranquille. La mécile autre hier. Tata des mamans, des bisous, des bisous, nous sommes pas là-bas. Il y a des bisous là, papa. C'est vrai, papa, toi, la passe. Mais c'est un souvenir, mon père, qui te voit bon. C'est tout ce qu'on a mis pour ça, ma soumou, tout le monde est en casse, c'est dans le dans mon nion, c'est pour là, ma soumou, pour résoudre, ma soumou, pour nous garder ma soumou, papa. Nous avons tout le monde, c'est la réalité, c'est mon nion, papa. Il y a des soumous. C'est ça, mais ma soumou, papa, pour le coup, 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 pour papa. Coup, pour le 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 coup, pour et nous autres, nous avons dit que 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 nous avons dit
alors que mon kili posé à mon kili de bouffe à l'élobe moussika. Qui m'a papa n'a pas dit que je suis un peu plus de papa pour être fourrandé là. Au commun, je suis un peu plus de papa. Journal et local, mais c'est que je suis un peu papa. Nous sommes allés en tête à la combo, nous sommes allés en bois comme moussika. Qui m'a la tata monté, inspiré, ma yaki toko, et je suis un peu plus de papa. Qui m'a papa passé à ma tête, mais mon combat est un peu plus de papa. Et on te reçoit bien la liberté de mon bébé. Qui m'a la bouteille, nous sommes plus de papa. Amen. Na kombo ya nzambe tata mwana mwalimu santo tokomi na tango oyo ya mikailo tokosenga bafutiste bobo mama bobo kotambu sabiso oya bongami toka bongami na tina mikailo tozala pene poto sala seremonia na kombo ya tata mwana mwalimu santo amen. Thank you.
Como ya tratamos a Molino Santo, solo tu comentamos hoy, tu cotas en el programa es aquí que ganas tu cota que ahora el libro de Santo Sagole Sayango, la banzen Butoyoki, la Mabondeli, el libro de Sosele, tu historia social Siki Siki, otro yo para el Loba y Moco, pues en la Catina Biblia. Nzembo toyoki liloba na ye. Mabonde li ye mta inspire. Siko yo liloba oye ye akumina kati na Bible tango ye koki. Tango to mandake iglizo talaki bakiti ye zalaki batu ya kutango. Mingi ba ye retari. Ma ito tango kene bandeli mingi ba ye wakia mwote. To usala rappel.
yamotokota na sujet du jour. Ya solo matei na biso tozwa ki yamuna piso na Psalm 19, 1 à 4. Toleka ki na Exode, chapitre 20, verset 1 à 17. Matei na biso, yeko fongola soa chapitre belé, me moutou na olelo, ezali, Esaïe 1, 1, 4. Esaïe, chapitre 1, verset 1 à 4. Ce qui est aujourd'hui, Tokota na komba tata mwana molimo santo. Moto ya mokana na ngai elobi ete ba Israel ba bosani nzambe. Na kati na matei pana tokoyeba yoki mbangisi na Israel to Ebre to zalaki ndengeni to tozan ndengeni nililo. Ba Israel ba bosani nzambe. Elobi bona komba tata mwana molimo santo. Likolo yoka Mabele fongola matoi. Yahweh moto azali koloba. Na boko laki bana. Basi bakomi bamikolo. Petala batomboke ningai. Ngombe ayebaka nkolo na yango. Pepunda ayebaka moto oyo. Apesaka yango bilei. Kasi ekolo ya Israel ayebi ngai te. Bato na ngai bazali koyeba eloko moko te. Mawa na bino mboka ya masumu. Bato batonda na posa ya kogoma ekolo ya mobulu. Bozali bana mabe penza. Botiki yawe. Bocholi nzambe ya bosanto ya Israel. Bopesiye mokongo. Na kumba tata mwana molimo santo. Amen. Amen. Tobonde. Okombo ya yon zambe tata mwana molimo santo. Papa toto nine sengu. Nenge na siriko loma na introduction nangai. Papa toko mina periodu koyo tito lesa milimo na biso. Sobi to tali bana toko otanja nenge na lobi na banzebo to yoki. Na mabonde li milimo na biso pese le. Siko pe tito lia susu ya siki siki ya nilo bano kati na bibili ya. To sengi papa tika te yola tabiso. Engai mwana na yo mtu na ponami. Papa kotana ngai te. Etamu na ngai za libra ya mabe. Me papa na yebi ete. Tango yo na ndimana za linga nga nzabe. Yo bete fona za laka prop. Soki proprete zate. Ngai mwoko molimo na ngai. Naza kukondane yango. Na sengi bolimbisi. Mi bale misate kubimakati nesiko yo batala ngai te. Ba yo kwe kubimakati na ngai. Ya solo yo mwoko inspire ngai. Nyoso tu ezalina tina eza kokoma mana tango yo ngai papa pekani nate ya ba angelu na usi bazwaki babiki ya molimo na mbuka molimo waza kokoma presence ya bisunzo za kati mesika oyo na mokolo wana soko yoko matei demili kati na mokili ako lubana yo yango na mokolo mtsongolo na tango songolo na ere songolo mutateki tata tel mama tel utosa kite pona nini. Ya wana ndi nyoso koyo kwa katokotu na malimbi sa biso. Inspire biso yaka lata za nakati na biso. Dispose biso. Mibare misatu. Oye bonga mina wapoku wa lelo. Ike zali ute pana yo. Kotika biso tento bima pamba. Aderaje mapamba pamba longola. Kimi angolo mkembo peto sengi. Nyoso teko lekawa. Ike yali ezana na kongo na yo. Nige mapopo limo na bino ezali. Nzambe tata mwana molimo santo sengi la mansu. Amen. Amen. Na kongo ya tata mwana molimo santo. Solo. Bana na biso ajeteki. Kuzana ba partie bele. Bomi kabona na ba sirveya. Bomi kabona kuyemba. Nyoso na ezama pamboli. Kame bolati ba informe. Bongo nga mabino nyoso. Na kusenga bino nzembo. Boza la zala libanda te. Pe na kati na matei na biso tukozala pe na nzembo tukosenga elendisa biso na mokolo mwa lelo. Lelo oyo so na bosani te na kanisa ezali 9 décembre 2020.